Nazana sengo moko fati beton ndamba pambola yo sala musolo kende likoso. Soit disant, bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazo yiba, bazo détourner soni. Makala o combien de présidents balekani abayebi yango te ye penda économie na système mboka to comme ta ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala ko kugana mai sur internet ya Tindika Télévision, c'est votre humble servante, c'est Fra Kings. Au bon message toujours koyamba topé comment on a betan de mke na bino pona ko lakisa bino makambo etali visibilité to etali mboka na biso toujours na cadre et toujours ya ko lakisa mais mazali ko leka na mboka na biso lelo to kiti awa na commune ya Lingwala précisément na 24 but ya 200 na biso ana 24 zali ko lakisa na bandeko topé na ba famille komona commune to bisika o botika kala ko lakisa bino commune ya Lingwala comment est-ce que ezali to façon ni botika on etani ne komeli donc boko zo ba image to ko lakisa bino to ko za de passage balade to ko sala awa précisément na Lingwala po awa to telemi to zali na Asa 9 devant Asa 9 de l'autre côté to zali comme on a saute mouton je crois bien chaque ko lakisa saute mouton to zali na Asa 9 devant Asa 9 de l'autre côté zali na saute mouton to zali sur 24 donc bita balade na biso zali ko lakisa bino. Comment est-ce que commune ya Lingwala ezali to ndenge nini batu ba vivaka bokozwaka ba image ndenge ko lakisa bino un par un ndenge bokomona toujours na kati ya émission na biso ya Tindika Télévision donc bandeko bakenda batika mboka moi mikolo ebele donc lelo tozo lakisa bino commune ya Lingwala oyo botika kala pour que bandeko misu baza na moi souvenir ya komona commune na bango donc na kozangisa to pesa mbote na ba Colossian papi ke na Rifin Kisombe mon vieux Lucas Staya Jésus na kati ya Londres chaque fois azala toujours na sima caméra na bosani ete Marc Luzadi de papa na monte fidèle internaute pour continuer koyamba ba image na biso esiko tozali na 24 ndenge tozali ko lakisa bino commune ya Lingwala merci. Côté Asa 9 ndenge bozali komona toujours na ba image tomoni maison communale ya commune ya Lingwala chaque je crois bien zo lakisa bino ba image une par une à tozali à l'université révérend Kim de l'autre côté tozomona saute mouton côté cathédrale tozali ko avancer la cathédrale liboso na biso na ngambo oyo kuna tozomona église catholique oyo ezali cathédrale tozali na cathédrale tozali ko avancer tozali na 24 tozali vraiment na 24 tokomi na avenue Itaga en face ya cathédrale Académie de Beaux-Arts tokomi na institut oyo ezali ko former bato oyo bayebi kosala art tozali komona bino moko na ba image
image ndenge ba art evandi na ba mur tozali précisément na Académie des Beaux-Arts sur 24 novembre. Mweka en face à l'Académie des Beaux-Arts. Avenue Mweka, vous allez commander un gambo et Académie des Beaux-Arts. Toujours dans le cadre de ma prière, j'ai Kinshasa. Mais je dois avancer 4. De l'autre, je dois accepter nos communes à Lingwala. Malgré mon embouteillage à Kinshasa, côté à Wenze ya rail. Puis en attendant, tu as avancer à Tokomi côté à Wenze ya rail. Wenze, tout le monde a qui le gouverneur de la ville Gentini Kobila, c'est qui a ça. On a aidé ma maman parce que un de grands marchés allaient fermer toujours sur 24 novembre. Nous allons avancer. Nous allons na 24 novembre. Nous allons à Wenze. Ah, Tokomi na venu Itaga. Nous allons entrer Itaga. Nous allons à Banzela ya commune ya Lingwala, ndenge ezali la route principale nango. C'est la impression et puis on a un commentaire par rapport à Bandeko Batika commune de Lingwala depuis Bangonga topé Batan topé Bané Belé donc c'est la cause vraiment ba commentaire on a vu une impression on a vu par rapport à balade d'autres allez que ça la précisément dans commune de Lingwala à tozali na Itaga tozali ko foncer tina mushi. Déjà on a entré en Mushi Itaga. De l'autre côté tout le monde a Kalufungula. Chaque chose là on a mukuna Kalufungula, nandenga musika Kalufungula a to virer to koti Mushi. Wenze ya rail plutôt. Nous allons na Wenze ya rail sur Mushi toujours. Andeko batika Wenze ya rail, a tozali na Wenze ya rail yango yo. Tokomi na Mweka, oya veni Mweka Mushi.
tokomi na avenue Dodoma. Dodoma Simushi toujours. Tozozela ba commentaire na bino to ando tambola vraiment ba komi presque nyonso pona kolakisa bino to pe ko sala mwa nostalgique pona bandeko oyo batika mboka mwa kala oyo bazwa tante to bazwa tante ya kozonga susu awa na engumba Kinshasa. Donc tokolakisa bino commune par commune. Et puis impression na bino ba commentaire na bino tokozela ngo toujours. Ah tozali na Kitega Mushi. Toza toujours quoi avancer, tozali sur Mushi. Donc ba réaction na bino ba émission pour bon mesala ngo déjà pour Rwanda ko swango pratiquement la semaine même une fois ou deux fois. On a kolakisa bino toujours ba commune ni par ailleurs car la titika de bozo ba émission boye. Ah toza na Isangi Mushi. Donc papa chauffeur vraiment aza vraiment très gentil, aza ko aider biso na ba quartier topé ba venu. Toza toujours sur Mushi bon mais ça vraiment na ba émission boye kaka na kati tika télévision nde boko swango. Toza kaka toujours là plus wala te sur politique mais toza wala pona kolakisa mais mazali koleka na mboka na biso. Kabalo, on est sur Kabalo maintenant tous les Kabalo. Déjà toujours na Mushi Kalembelembe yango yo tokomi na Kalembelembe Mushi siko ba foutage ezali oyo toza sur Kalembelembe. Avancer toujours na cadre ya kolakisa bino commune oyo ya bino ya Lingwala. Awa tokomi na Nyangwe Mushi. Nyangwe Mushi tozali kokita sikoyo vers Wileri tina rond-point Wileri. Omesana na kozoba émission boye tobanzi premièrement na commune ya Lingwala. La commune nous suivant et Kolanda Biso. Tozali toujours la commune ya Lingwala. Na Nyangwe précisément Nyangwe. Na Lingwala. Descendre service à na rond-point Wileri. On continue ko tinda ba commentaire na bino ba impression na bino ba idée na bino pe. Toko selango toujours na ba commentaire na bino par rapport ya ba balade o toko banda ko sala na ba commune. O pesa ba idée ya ba commune o bo vanda to kene ko tala to visiter. Donc toko sela vraiment ba suggestion na bino. Donc ya ba commune na bino une par rapport ya ba commune o yo botikaki. Ndenge komeli soki oza na commune ya Kisenso na Kitambo na Makala tokozela vraiment suggestion na bino parce que plus émission ezali basé plus on a visibilité to kolakisa bino ba commune na bino o botika. Donc tozali na rond-point Wileri ndenge bozali komona tozali kotambola toujours pour kolakisa bino commune na bino to kolakisa bino capitale na bino de la ville capitale na bino ya Kinshasa. On continue avec une intervention de biso na kati tika télévision ba émission pour zonka la kati tika mais tout le monde peut Wileri ezali ko changer parce que tout le monde a qui l'autre fois ezala ki yakobe ba pe yakokukana et puis lelo tout le monde ma ezala ki yakobana mais tout le monde on fait des ici ko kita sur le terrain ezali ko ebandi déjà sala awa na Wileri na romba Wileri tozo tourner toujours pour continuer ko ba image toujours na kati tika tozali na rond-point Wileri na ngambo wana tozali na commune ya Kini. Tozomona nde misala esalami tozosela vraiment basuggestion na bino mpe bacommentaire na bino.
rond-point Willery. Merci pour la bande de connaissances aujourd'hui. Tonto Pengongo et Papa Sango. Donc, vous vraiment s'abonner massivement et puis vous partager, vous liker mes émissions et pour ça, vraiment, qui tombe ma case. Donc, tout le monde est vraiment dans la cima. Ah, tu allez toujours dans Willery, tu dis on peut Willery, tu allez pour avancer, tu as comme à côté à peine victoire. Donc, au chité bel et bien, je crois, on a peine victoire. Donc, fidèle internaute, aussi là, vraiment, ma commentaire, na bino, ma situation, na bino par rapport à ma commune, na bino, Bouta. Place Bouta, place Kolela. Place dans ma famille Sali, place Bandeko Basali. Donc, tu kotia ma kolopé, tu kokende. Mais mission pour les tous, on va on a tindika. Vous allez avancer. On a un stade de martyr. Dans mon sika, je crois bien chaque fois qu'on a zoomé dans mon sika, tu tires un peu où les riz. Nous avons comme une victoire, il faut que nous avons un stade de martyr. J'étais vraiment fait une victoire sur Wangata. C'est quelle avenue? Wangata, je crois. Kalembelembe, Willery, ouais. Sur Kalembelembe, Willery, pas une victoire Yango, tu es cochité awa. Donc, fidèle internaute de la Kisibino commune, il y a Lingwala. Bouta et bat l'élection le 24 novembre. Et puis, awa, ici, quand tu commune, pas une victoire Willery, place où tu es cochité. On continue à s'abonner, bon, ça va pour la mission. Biso, on a toujours, on a pour la royaume. Basango Yambo, Canabiso, toujours Ndenge Bomesana. Merci. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toque na client naïe. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Elton Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Elton Store, c'est le berceau de produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso à produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Elton Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produire zo tekama na kati Elton Store. Na ba produit alimentaire, où ya Elton Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso tiela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Elton Store.